Messieurs, dames, tango koki. Motindami wa musa motindami. I chef moto akenda ko kanga bato te. Poazwa mbongo ba ibaka zonga na sanduku bula matari. Et ça c'est grave de la part d'un député national. Ba conclusion na ye apesi bazouze. C'est la justice qui poursuit, c'est pas l'UGF. Boni un député national a yebi yango te. Yango Congo konyoko amba mosusu. Ce n'est pas l'IGF. L'IGF ne peut. IGF pas quoi y a peine à dossier pour participer bazouze. Bazouze va te non. Tina ko landa bato ezate pour na biso bazouze. Il y a l'IGF dans la zone du Mahote. Ceux qui IGF ont contrôlé bato d'ici la mois d'année saf na banda banquette c'est l'IGF. Ali mawa. IGF mosana eko kundola. O etika eza bazouze mbongo ya Asani na Kamere. Et l'IGF était bazouze bato bakoto bazouze tango bako sambisa nde bako katabi mbongo ezoka na kesi ya bula na sanduku ya bula matari kangani biloko ya Kamere bandako na ye teka yango. L'IGF n'est pas l'ange, l'IGF n'est pas Dieu. Donc ngai quelque part nana morning kito IGF aye na ngote. Naza député national. Je n'ai jamais vu un bon moment. Non, Talambon Kamera a 57 millions, IGF a Zongissian. Talambon Songolo Parazo, IGF a Zongissian. Nous le savons tous, IGF a Zamezan à Bato Baoliambo. Bango Banda Baye contrôle ni Baspasai. Bango Banda Baye. Contrôle parlementaire. Contrôle Théo Yama, oh yo qui a Kafu Kafu. Pour yo qui te mission l'État peut bimisiper, oh Bungaki. IGF a ça, Moussanyo, Songo Batikeli, Mokumba. Babete ya IGF maboko bate maboba kateli alingeti salute bango moko contrôle parlementaire batinda bango mo bana kata cop batinda mi bango moko. Konora Mike Mukebai, bonjour. Bonjour ndeko Raphaël Walukonka. Alors motuna liboso ezali d'abord yeba ozali moto oyibi makambo mingi ya mboka na biso pe otangi pe na mboka na biso osilisi makambo nyonso na mboka na biso pe sio makambo nyonso oyo ozali fier ya oza congolais quand même. Congolité oyo Noël Tiana a proposé ezali débat scientifique tout ezali débat politique aujourd'hui d'abord na redéfinir ndeko na pasi pona ko yana makambo ya congolité so ekauki ngai na monoko ya makambo ya congolité na banza te lelo oyo mokonzi mboka lobby akati likambo wana bandeko ya IDPS balobi ndeko Peter Kazadi bakati likambo wana nana mingi akoloba esute. Une opinion n'est pas scientifique, c'est un avis. On a ça. Un avis n'est pas scientifique. Il y a une opinion ya moto abimisi makanisi oyaye na moni siya boko yo kotuna otunanga so ya scientifique na bomona côté. C'est une opinion. Opinion ya ngonde bandaka yango komera na débat scientifique. Ça doit toujours venir de quelqu'un. Débat scientifique ya ka débat oyo basi basaela ba théorie. Et à la kaboyeboy wana eza une opinion politique idéologique. Yo ko koloba yango nga na sepeli na yango te. Okingai esika moko te okobate ba koma yango ekosala makaboye. Mboka na mboka na likambo etali nationalité na likambo etali éligibilité pour la cause à candidat mboka na mboka tu akamigbe konaye. Il y a rien de scientifique dedans, c'est une opinion. Il y a rien. Na lobi tete moto abimisi yango ana ndingisa kolobate. Il est libre. Ngana la ba banda libandela. Baba na posa likambo wana baza na ndingisa koloba yango to na kati ya démocratie. Biso ba pa o peto lingi yango tete ko telemela yango. Pour ni biso to telemela yango bo mo yango mabe. Biso peto ali Nandingisa, il y a la congolité d'abord, cette proposition, où, selon l'initiateur, ils allaient rendre les Congolais fiers. Il y a des Congolais quand même na fierté au lobaki mboka nanga mutu mususu étranger ko kotate comme batu mususu bazana libanda mboka ndeti te motuna non ko kamala muté. Alors là c'est la question est bandisi ko motuna non ko kamala muté. Mboka na ngai mopaya ko kotate mboka na ngai mopaya ko koma président te comme na Bible batu belé pe na Bible ko za étranger ko diriger mboka mususu te. Aujourd'hui est personnellement ou se sentir fier que quelqu'un, il y a Libanais et Mboka, la nationalité, Moussousa dirige Mboka Nabino.
toke no malembe tango ko benga mopaya yebisanga nani mopaya te na définir te malamu toyeba nani mopaya motuna liboso yango nani yango mopaya ata Vital Kamelo ye pe babamba ye ta mopaya moto abotami na bino akoli na bino asali na bino ko mopaya motuna yango wana nani yango mopaya so lelo tombe alongo kuna miki Amerika lokola aleki sute mokonzi ya mboka abi ayawa azali mopaya sika mopaya moto avai na bino tokei te yango tokei mopaya moto avai na bino atoki na bino minyoko nyonso tokaboli yango alakisi bolingo ne ya mboka na suka akomi mopaya wana mopaya te epai bokeseni yali yango wana quelqu'un au hasard 50%. Donc 50% Congomani, 50% Libanais à Congo. Et ali makanisi o etali Noël tiani o boko tangaka. Biso ndeko nako mona te moto ya avandi tango opesi ye 50-50. Na moni moto avandi na ngai akoli na ngai. Ana mboka mosute biloko nyo seza na mboka oyo. Po eloko babanga te moto ko mokonza mboka mopaya e bongo aza na boyoka ni mingi na bapaya. Po na boma mboka. Moto asali nyonso na mboka oyo ko benga ngai mopaya boni ata obengi ye 50-50 poto bomba yango te 50-50 oko benga ngai mopaya boni poto loba yango siko mwana ye abotami awa na baboti na ye moko Zambien mosusu Kongomani akoli te ebisi ete yo kokoma Kongomani ya mobimba te avandi ya mboka mbasali po na mboka bolongoli ye bokongomani ndambo ali makanisi ya bao bana yango biso to boyi yango wapi ngambo pe na yebisaki bato boye oko lugamba nyonso komema mokonzi mboka boye bande mokonzi mboka kokumba ana posa kima posa komema Kongo mosika bato bandaki ya maponami kozala te toyebisaki bango ntango mokonzi akoloba ntango mokonzi abaki asukise bango te awa bato alobaki mokonzi mboka aye koloba yebise bango mokonzi mboka tanga koloba akoloba o bino boko senga wana te il va vous prendre à contre-pied. Ils n'ont pas été pris à contre-pied. Nasi na yebisi bino botalaka mokonzi mboka boyebaka eloko nini ya lingi akokumba Kongo na bwanya o nyonso ko kabola mboka lingi yango te to sangisa nde mayele poto tonga Kongo to zongisa misolo ya Bulamatari na sanduku ya Bulamatari to tonga Kongo mosalo mokonzi mboka osaya malamu to koka lelo te réserve de change et mati to koka lelo te na DGD ya mbongo ekoti na mikano oyoyo IGF asali mbongo ya douane elongo 120 millions et comme 200 millions de dollars IGF ya Zulu alingeti okoyoka ngana lobaki yango bandali bandela ba na makanisi ya kongolité etali bango biso tolingi yango te po ni boko pekisa biso po ni boli biso baso toza makanisi moko yo kite to yango za nini obi makanisi yango yo okomona mabeza te ngai na boyi yango les faits te ngai na boyi yango na boyi yango soko lobi te na boyi yango obi te na boyi yango na boyi yango na yebisu yo soko lobi te na boyi yango pona Katumbi na yebisu yo Katumbi ya mokonzi na ngai abundali mboko mingi na koko ndima te deba tia ye pembeni Paul ngina yanola bongo po to suka na Paul na bombelo kote pona ni botie pembeni na nyonso asali biso ko zokisa biso motema te yango ezali ka défense ya Katumbi alors ndeko soko na ko bundela likanisi o ezali pona Katumbi pete likanisi yango pete yi ba kongomani mosusu etali ka Katumbi ube wayaka candidat ate na mboko ye moko moto yele makanisi wana azali candidat en 2018 te Mazane des pères et des mères. Nationalité américaine, mon bégo à Congo le Bénin. So mon tazi passeport ya Miki America, il perd la nationalité congolaise. Ya un candidat. Bon ni to kota makamba pa. La question à double nationalité. Ah ba tuni ye mon tuni la nationalité. Ye wana tsiliki tiki alongo le mikwa bwa ke tolandi yete. Tant ba tuni ye yo zwa nationalité américaine te. Abi yo moi no sakana alongo le mikolo kwa to pa akei. Ye ko lo ba bato. Ba tuni ye mon toni comme ko ba beti eli konga. Omoni yete ye moko atemi akei etumbali malamu kasi zana makasi na moto oyo ya kokiango faut avoir des nerfs ya kokiango
Alors, et puis eloko to sepé nango ba kongomani ba yebi esika. Biloko mosusu abimisa mon cher frère, il y a des choses qui ont été dites ici. Nazo kama ba pangisango ba otikango. Oloba zolo ya moyambo ba zolo bonga mi ba yemisa to na Congo. Oko kama ba wana. Vous avez entendu ça? Délit de faciès. Délit de faciès. Oki ba malobo ebimi. To banda ko ba kongomani na molai ya zolo, na monene na zolo. Toza ba kongomani mosusu wa ba kana na province orientale kuna. Ai mwindo. Okay na Kasai ba susu pembe lo kwa meti. Oya wa wanga na nga ngala mibega. Naza choko frappant. Moto na moto siko ekomi poso nde motokolisation na moluba tote. Choko keya babaka balu baka pembe. Wana ya makabato alubaka. Ya makabato ko lubango te. Ngaza moluba na pembe. Kasi so moni libota mama na ngai ba lokwa ba meti. So simbi suki na ngabo mwa suki na ngeza ya kolimba mwa moke. Koko na ngai alaki lokwa meti suki elingama. Pembe ya baluba. Oya boti mama na ngai. So tena libota ya mama na ngai bato musu ba pembe awa. Moi na ngashika ya combattre parce que et tomba. Sika ba komo tuna bato molaya zolo. So zolo lokwa ya moyambo ya mibale misato na ko. Malobo ibimia wa ya moko somo. Pe na ndimite tata na tika ko sa na Banque mondiale. Po moto asena na Banque mondiale akute na biloko bikolo nyonso akowa na makanisi ya bongo te. Bo ba bengi délit de faciès lingo zonga na Congo. Pe ba ko ba panjisanga boko mona moto ko bango boko tika ye délit de faciès. Zo ba kongomani ya kandeni yebsanga. Zolo ya ba kongomani ya kaboni. Neti ngai boy. Zo na ngai zande mona yayo. Ya nde mo ya ta ye kuna ndeko kimo ya vani kwa zolo songe. O ya ngai ezali ya kopanza na boy. Ya zolo na ngai kongomani te. Zolo ya kongomani ya kandeni. Yebisa ngai siko tokenda balakisa biso zolo batela biso ngo netando eke botala zolo ya na ndeko tokomi tokei mosika o eza pona kopanza mboka. Mais donc oyebi telelo tonyo kwa makambo esalama ya koboma na kati na biso. Les risques à la loi Oyo, ils ont nini selon vous? Mabe à loi Oyo. Te basi c'est que les sous te tikatolika makambo susu. Et que les kakate. Mais force il y a député Patikali kuna Assemblée nationale. Nabi na yo ça peut ou ne pas passer. Na lobi na yo et que les kate tikani moto asali yango bato ska bayebi nous savons maintenant à qui nous avons c'est qui cet homme. Nous avons appris à le connaître. Ami il a qui ici? Oka. Oui que ba Kongomani musupe baza pour. Oui. Ngana yebisi yote ba moso ba ko pesa maboko ba lite. Na obi ba bana makanisi wana. Ngana ndimi bango batika biso pe toza pe wa biso makanisi. Ba muso baza pe contre. Lokola ngai. Soko baza pour na contre bana baza ba lekebele. Ngana yebite. Na commentaire na ntanga bana ba lekebele. Alors, tozo sujet mususu. La République démocratique du Congo aujourd'hui toko assisté na nini ya sika oyo aujourd'hui le voleur Nini se a braqué sur le voleur. Mais que ça, le mouvement va dénoncer. On a entendu il y a 2 jours, la révélation sur la carte Visa où ils ont attaché na compte il y a l'État. Ou réaction na oda Rosande. Et la kisibiso ndenge bokonzi ya Kabila e bomaki mboka oyo. Et la kisibiso te bato ya Kabila bazali ko bon koliki ata mokete te Kongo ekobonga eyaki eloko ya kosasa lokola nzoku tobomi yo na ngai na zamba moto ya moto akata epese na ya kenda na yango pena no esili te mosusu ekoya alingeta kobimisa mosusu Kongo eki ya kokufa botala esika toye yango nayebisaka bakongomani soko bomoni mokonzi Félix bopesa ye na losako liboso se botuna ye misala kosala te na 2023 botala oyo esami lelo. Oh, nous sommes en train de faire des choses. Il y a une kele na somo. Bato bako tambaka na carte visa. Et si ka ali abimisi mbongo. Et si ka $50,000 na sanza moko. Et banda mo nini. Tele le sali mbongo boni. Oh, yo sele ya lugulu yako ba c'est une tradition illégale. Yo sele ya lugulu yaka batuna yo. Tango ko twa mbongo wana carte visa. Oh kenda ba mission. Ba futa ba frais de mission te. Mission wana oyo kotambwa na carte visa
so total na sanduku ya bulamatali mission ebimate pour na fin de mission wana eyali mawa esali pasi na motema yango tokopesa ministre ya finance Nicolas Kazadi Longonya salela biso mosala mona IDPS sunga biso mboko yali na pasi Longonya na Zulu alingeti salela biso mosala tata mboko yali na pasi tala mbongo mboka neza kokende soko lelo yo tokangi madusu tete mbongo ezonga na sanduku ya leta Kongo kotelema te Longonya na mokonzi ya mboka na kosaba kongomani bamona yo bakongomani bayeba yo elikeza na kate union sacrée poto tokenda liboso bato bakomi koluka koloba o Shadari bauti ko kata ye mbongo tango azwaka yango na ndingisa nini mbongo wana azwaki yango babi ope mina kwa zako zwango o azaki chef de corps ba chef de corps bango banso bana mbongo babengaka FSR Fonds secret de recherche mokonzi sena nango mokonzi assemblée moto eba mbongo ate so ya boni so pa ko saka nango etali ye premier ministre ali nango Fonds secret de recherche yo ali na FSR baka mata esusu carte visa ba pesa o lisusu o bakata ye banda tango zwaka yango ata bakata kika lobby eloko zako dzongo na tina nini mbongo mobimba ezala basi batie yoka mbongo banki nini kara bank kaka moko yo akiti sino makambo asani kakara u bank ya bato kakara u bank kakara u bank makambo su esa maka soki ya ba bank mosusu elekate kakara u bank yo mona wapi yo yali ntoma wali ministre basi batieli yo mbongo $40,000 na fonctionnement na mouvement na basi batieli yo mbongo siko yo lukaka mission wana po yibate dans la mesure où on a peut-être empêché on a bloqué quelque part on a bloqué la nini makambo bulamatali yebanaka on a bloqué la nini on a bloqué so balobite mobembo ya lombango ya lisiko eloko ne zangi banque centrale abimisa mbongo na lombango siko et puis bako peso $40,000 mission nini yango sanza nyonso 40,000 to 50,000 mission yango yaka motu ya moko 40,000 ata moto akenda na mission akenda na mbongo babisa biso d'abord combien coûte les frais de mission pour 5 jours du ministre des Finances babisa biso to yeba yango mission bapesa bongo bapesa mbongo pour na l'hôtel isika kolala na mbongo ya kolia na mbongo moko ya moke babakisa mo likolo yango mission rapport que nous voit te oke mosala bulama te ezaka loko ozali awa sika loko oza na te sika loko oza na mboka mopaya leta apesi yo misolo hôtel restauration mwa makala mike marge de manœuvre mwa makala marge de manœuvre eloko yango wana $50,000 ndeko na ngai eloko tokosenga bakundola yango ndeko oyo obengisi gouverneur ya banque centrale na assemblée nationale na yoki nabeteli yo maboko bakongomani bamona yo bakongomani bayeba yo bakundu alikamwa toyeba mbongo wana banda kozango banda mokolo nini banani bazwaki yango esali motu ya boni po toyebi te so mokonzi ya mboka atindi te bato wana esuka boye te soki olobi toyebi te bazuze babi bakanga bato wana bakoba babi bakanga bato banso bapepede ekoma acharnement ils ont perdu tanga bango te bakoka bango te bakoleka ebele ekobima lokwa mabe lokwa te ekomi likundu toyeba la force ya loi ezata sanction wana pe so bazwe bakanga bango wana kanga na koloba boye so bazwe bakanga bango bakanga pe ka bango na kotelemela bango te bamisu pe ba sénateur bana ba immunité bamisu bazali ça aujourd'hui est makambo ya kotiaka moto na ba immunité eko empêcher pe justice ça mosala na ete te immunité yali mpona kosalisa batindami basala mosala malamu kasi so motindami akwei na mibeko na mboka oyo démocratie yali bakolongola immunité na mboka oyo ya mibeko oyo tokotonga soko moto akwei na mbeba bakolongola immunité na ye te bakosala yango malembe sena akokende nango. Alors yo lobi IGF awa okoapplaudir IGF est-ce que consciemment IGF a ça mosala kitoko yo na ngai toyebaki IGF yo na ngai toyebaki yango député Safou Daniel Safou alobi idée a ko s'inquiéter na mosala ya IGF mabeni IGF asai a komona te IGF wapi place nini IGF azumbongo ya alobi par exemple a illustré nikambu ya oyo ya Kamere 52 millions bayoki
nan te bango ba député mbongo ya l'état au bazwa ki 52 millions bazongi ça on a caisse à l'état IGF a ko sala ba kangi moto boy mais mbongo ezonga na caisse à l'état e ko mona na te mon sala IGF e ko mona na te a ko ta a ko braquer misunae na IGF eza inquiétude pété yo okokenda kotuna moto oyo ayebiti na IGF te po ni okotuna moto ayebiti na IGF te yango ba mosu bo sesa ba kongomani te okotuna moto ayebiti na e ya no pesinga na motinda mako pesa ya no bongo te motindami ayebi mosala motindami IGF moto akenda kokanga bato te po azwa mbongo bayibaki azongisa na sanduku ya bulamatari et ça c'est grave de la part d'un député national. IGF aye akundoli amoni te bayibi mbongo ya bulamatari azwi ba conclusion na ye apesi bazouze. C'est la justice qui poursuit, c'est pas l'IGF. Boni un député national ayebi yango te. Yango Congo konyoko mba mosusu. Ce n'est pas l'IGF. L'IGF ne peut. IGF pas ko ya pena dossier ba pesi pe bazouze. Bazouze batela bino. Tina kolanda bato ezate po na biso bazouze. Na bina yo. IGF moto landa bato te tango bite ba ko samba ko bafunga. Mosala IGF soki na contrôle. Contrôle azwi ba conclusion na ye apesi mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka bi meme pa bazouze akena ngo pa bazouze apesi. Mosana esili wana abu opia. Oh nyonso ko samba matata siko etali IGF te. So matata ko samba to ko samba te etali IGF te. So bazouze ba okatela ye mibu. Boni ya boloko to babakanga biloko na ye bazongisa mwa bon etali IGF te. Ba motinda mi akoki kozanga koyeba likambo te ali mawa. Yali mawa. IGF mosana ye kokundola. Oyo etika eza bazouze mbongo ya Asani na Kamere. Etali IGF te. Etali IGF te. Bazouze bato bakoto. Bazouze tango bakosambisa nde bakokata bi mbongo ezoka na kesi ya bulamatari na sanduku ya bulamatari kangani biloko ya Kamere bandako na ye teka yango na batekaka babengaka vente aux enchères. Tunaka motuna na bato bayebi tina nini motindami yo pende kona ngai Raphaël. C'est ça la procédure. IGF tango motindami azoya kwa makambo ya IGF senga yoka soni lokwa ngai. Mais quel est le travail du Parlement? L'Assemblée nationale, Moussala Bangopé, Kokundola, les députés ont entre autres missions contrôler. Le député est une sentinelle des fonds publics. Voilà pourquoi il va contrôler. Bango, Banda Baye, contrôle ni basi basai. Bango, Banda Baye. Contrôle parlementaire. Contrôle, Théo Yama, oh yo ki akafu kafu. Pour yo ki te mission l'État peut bimisiper, oh bungaki. IGF fa ko sa Moussa nyo so bango batikeli ye mokumba. Babete IGF maboko, bate maboba kateli alingeti salute. Bango moko contrôle parlementaire, batinda bango mo ba na kata cop. Batinda mi bango moko. Batinda mi bango moko ba na kata cop. Motinda miye moko esenga sa contrôle parlementaire akoma agent ya communication ya Travigo. Yé face à contrôle parlementaire, il y a comme agent de communication d'une entreprise privée qui est en partenariat avec l'État, sur laquelle pèsent des soupçons de concussion, ainsi de suite. Agent de communication, il y a compagnie wana motindami. Bongo, il y a quoi makambo IGF. Il y a agent de communication. Batomo bakei ko yokana bulamatari, misolo bako futa bulamatari, bango bakota na kati. Et ali mala moto ali babe kundola yo motindami. Teo kundola ngo yo te, yo comme agent de communication. Marketing. Mais selon vous, IGF a ça bien. Nabina, nga le but était IGF ba santo. Oh IGF ba sali. Et c'est que tu peux savoir beaucoup. Et par rapport à la mission na bango. Si. Ba ko sa musa malamu. Vous pensez qu'il ressemble ça? Ba ko sa musa malamu na ebisio. Ba ko ya pona ko tula IGF ba ko yoka yango. Yo moko agent de communication de Travigo. Ba ba yango Travigo auto Travigo eloko ngo pena ba kombo dango te. O ebimisa makela na Kasumbalesa. Travigo. Eloko moko eza nkuku. Nani akomi ko bundele loko wana motindami. Bongo yo ko bana IGF. Yo moko agent de communication ya Travigo. Et pas mbongo bulamatari ko mona na te. Wana musala député ko za yaki au contrôler.
Ah, konto esamaka mokoni. Tomonaki te na etando eke mbala moko. Totika ni biloko wana. IGF akosala mosala, alingi te akonyoka, alingi diswa ekongomani oyo lokwa babiso bakongomani oyo banso oyo na lokoso. Mais lelo akangi moto bo bapesi mbongo na se. Il est incorruptible, c'est vrai. Ndeko songa na yebisi yo basango na yebi bato bamemeli alingeti mbongo maboko boye. Oko ndima te. Il y en a un qui a mis $500 000 sur la table. 500 000. Na IGF. 500 000 na lobi na yo. Et puis suite ezaki. Un qui a mis akozwa yango akomema yango pa wapi. Un qui a mis $500 000 sur la table. Kata ni likambo mbongo yango. Kata ni kaka yango awa mbongo yango. Na yebisi yo, hein? Alors, Tobetema mobali ya maboko, il a su résister aux tentations, aux menaces, aux intimidations. Tobetela ni maboko. Et belé ba koloba wana, ba ko sa ata moko ya zomite na o alingeta sali. Et belé ba ko ba to yebani. Pa ko sakana na elili ya IGF te. Bo mekate. Bo mekate. Soki to ko kundola ba trafigo nyonso ko yao. Peut ko senga lingeta kenda na trafigo kuna kenda luka. Lingeta kenda na trafigo to yebana no. To makambo belé na mosuto lobite na trafigo. Tika ni makambo wana OK sali potopoto te yo fungoli okokosa comme les Congolais ont déjà compris ce double jeu là. Hein ya bato ba ka kosa ka kosa. Yo peut monter aux communicateurs à IGF. Oui. En tant qu'élu, en tant que citoyen congolais, moi c'est l'intérêt du peuple congolais. L'argent qui en tant qu'élu, en tant que citoyen, je ne suis pas communicateur de l'IGF, mais je me bats, je défends l'IGF, c'est l'argent de l'État. Je me sens concerné. En tant qu'élu, Moussa Nangayali, Sinzeli ya misola bula matai. Soko moto ko sa mosi. Ele kate. So moto ko sa ko motsala ya Sinzeli bula matai mala mongala bete maboko te na pese maboko te. Mbongo na oyo bako bate. Mbongo. Soko lelo ba sambisi moto azongisi mbongo ekende pa nani. Ya bakongomani te. Ya sonduko ngai na ali na ko pesa. Depuis chef abanzo sa musana et puis mbongo muso ko zongi déjà en caisse à l'État. Ebisengeli kotuna bazuze po makamusu bakosambisa yo na ngai to landa te lokwa bao bakati yaki bango bato asekope ese yoka bato asekope makanisi bayaki nango bayebisi IGF bayebisi mokonzi je babi biso na sekope sans nyonso tozwaka 1 million mbongo ebungaka na Congo $1 million République des millions oyo bango bazwaka bakabolaka na yoka bakabolaka na ministre 500 000 bango bato asekope 500 000. Baebisi Zulu alingete te tika eloko ya sekope na 500 oyo etikalaka yo kozwa ata 100 000 ata 200 000 sanza nyonso eza ya kokosola te ya koswana te opesi be compte sanza nyonso to soko ke otali $200 000 ekote moto wana atelemeli eloko wana boye eloko wana boko ndima eto ya kopakola pamba te yo moko ke trafigo okoti mobimba ebongo lamuki ozangi eloko koloboya kosimba IGF yo moko ke trafigo mobimba bato bamoni yo netando eke ndenge okobundela trafigo eloko moko ya nkuku ekoyebana te. Alors lelo na mo depuis position bando telemela kania kande roboma mboka na biso. Vous pensez que l'IGF est un organe oyo et que ça vraiment corruption et IGF akokoka mosala wana ye moko te. Assemblée nationale asa mosala na ye ya contrôle parlementaire. Sénat, Assemblée provinciale. Et les autres structures, il y a beaucoup de structures. Nous avons une structure de même nature que l'IGF, l'inspection des services. Et ça, que l'autre côté, et au Kanakate. Le coup, l'IGF, l'Iboso, Talingé, Talayo, Nanga, tu es IGF, Tata, Kolobana, IGF. Au niveau provincial ici, il y a des structures de contrôle, l'inspection des services. Si l'inspection des services, c'est ça qui est l'autre côté, Babakisi, il y a une brigade antifraude. L'IGF ne fera pas tout ce travail. Il y a encore. Mais qu'est-ce qui fait que IGF fait fonctionner malamu? Parce qu'ils ont rattaché la présidence ou comment? Mbongwa ne bandisika. Le quoi mon kondiamboka Ali Penzana détermination. Bo pikili ki penza makasi ya kotia pona
mboke bongo loko eloko wana yali pa na ye yango wana omoni ke liboso kasi biso banso moko na moko tozwa bokili ya mokonzi ya mboka pe bolingo aza nango na Congo pote miso ya Congo emonana biso pe na assemblée provinciale ya Kisasa union sacrée telema bino kuna pe na assemblée nationale union sacrée telema boya koloba na lingete te faites votre travail vous ne le faites pas biso na assemblée provinciale ya Kisasa te lelo non tosai mosala ya malonga te mpona bana Kisasa tenge tosala mosala yango wana inspection des services bituke yali ebele oyo esengeli kotala na kati ya bakompagnie ya Bulamatali bali na baorgane de contrôle bali na bacommissaire de compte basalaka te tokwa ye mpe bapesi ye kanyaka esengeli kozongisa biloko nyonso wana po te mboka ekenda liboso. Alors le procès 100 jours oyo ya bato ya procès ya oyo ya makambo etali kanyaka ya mbongo ya mboka lekaki procès ma maison préfabriquée. Pour certains ils pensent que Vital Kamerhe est innocent. ndeko soko tolingi totika makoba makambo wana so tolingi tosenga Kamerhe abima na boloko toke malembe tosenga kaka te tosenga kaka te abima na boloko soko so mbongo Bulamatali bandako ye koki pete. Il y a deux projets, il y a 57 millions oyo ebima mobimba na oyo ebima ya ndambo oyebi yango ndeko ndeko totika biloko wana yaka koba o mukeba alingi te Kamerhe atika na boloko soko ekosenga matemosu babimisa na boloko abimisa kasi mpona makambo oyo babite mbongo ya Bulamatali ebungaki na nzela ya Kamerhe ebungaki le ministre le directeur de cabinet de la République d'abord il n'a pas le pouvoir d'ordonner au ministre des Finances mbongo ebima makambo etali gouvernement il n'en a pas mokando akomaki wana mpona kosenga mbongo ebima ana makoki wana te balobi te non balobi te akutaki contrat na Bitakwira na 26 millions amatisi contrat bisi Bitakwira amatisa contrat na 57 millions babengi moto ya direction générale ya contrat ya marché public bayebisi ye ondimaki babimisa 57 millions abi non na baki bakabola yango mibale 26 millions ebima babanda mosala o etrei soki 31 millions bazongisa sika mpona ye akotia linzaka bazongisaka te. Comment Kamerhe a ordonné la sortie de 57 millions? Comment la direction générale de contrôle marché public dit que je n'ai jamais donné l'avis de non-objection. Votre conception de Makamboana. Votre conception de Makamboana, c'est pour wana. Il y a deux volets. Il y a les premiers 57 millions, mais le deuxième 57 millions, oh, bon, et bimandam. Et Ali Wapi. Mais est-ce qu'il faudra et puis ndeko mbongo Bulamatali bunga tout côté ça va so bato wana posa Kamerhe abima boloko boyaka boba ba kongomani bolongola kanda ndeko na biso na boloko bomba biso te na makambo tete il est innocent wana ko pesa biso kanda arrêtez ça okingai eloko ya pamba oyo kaka eloko ya pamba oyo dans d'autres pays aggraves, excusez-moi de le dire, c'est le côté moral, le comportement que Kamerhe a affiché comme décable. Exhibitionnisme. C'est très grave de la part d'un homme d'État. Comment ça? Ah, quand on a un canon rapide, non, arrêtez. On remet le couteau dans la paix. C'est des choses qu'un dirigeant ne fait pas. À 60 ans en plus, on est supposé avoir fait ces choses-là à 20 ans. Vous comprenez? Quand je ne prends que le côté moral, c'est qu'on a vu ici. Mais il a le droit également de la vie. Balobi na yo boye, Balobi na yo boye. Moto asala ka Bulamatali, so lingi bon moya bongo comment jibe mpiana. Comment Weranson. Quand tu es un homme d'État, tu n'as pas droit à ça. La morale publique l'interdit. Ndakisa nini oko sakana boyoko bebi sambongo banini te ko zambonga Bulamatali po bongo ala sakana ko zo utapi boko zana mai ezali ko sakana nini boko za apela mai ko yako ko tsanga makambo bele na yako lobana ba pauni o esomba maki moto ya nango pauni ezali mai pauni ali mai pauni o ya monene mambotika biloko ala to senga te so ba kongo mai ba ko limbisa ye bakitisa kanda ali moko ya bango oyokingai awa ezaka $5 na kinga ebongo pauni wana tangelanga talo oyo balatisaki mama na kingo
batie bilili na ba réseaux sociaux yo tupesanga yaki motu ya boye yali ndakisa malamu arrêtons ça to sengani tendeko soko pa zobela soko ali na pasi soko esengete bakende eko sa omoni leki mosu akuna boloko ngana ko se péter en boloko na lingaka leki na gami masaro azaka na limeme na bato limeme na ngai kasi bilili to mona ki yaye ba mekisi mwana molai na mbongo wana ko mona ngoma kamalamu to kota wana te wana ali ko tukisa na bapota so bato wana bosenga wana basenga ngo na limemia na komikitisa. Mais seule façon à robimisa eza ko innocenté pona wana na yebi ndenge kosala matende kona ngai oki ngai na boyi kokota na mingi azaka moto tovanda na ye mingi ndenge aka na boloko esaka nga pasi esala pasi naza mpe na bato bakanisaka te babimisa ya zwa mopepe na bato bakanisaka kasi koyebisa nga te ete miso ya buku na matala ebunga te na nzela na ye okompatisa quand même na caméra esaka nga pasi si un mot à dire tovanda na ye mibu ebele tomesana mingi nga na ye oyebi ata tokabwana andeko na yebi na kovanda boye na bato aka moto avanda malamu na bato ali amuteke na ye ye moko te ata ngonganya obenga bolia na baninga aka moto malamu ayebi okabola ayebi kovanda na bato kosola komikitisa amitiaka te bongai wana akweyaki tosenga be na kobondela tu comme le quoi le lendo te bobi misani ya sake le côté wana souvenir madame wa caméra yoza na ngozani ndenge to bundaka etumba tango tokendaka à part etumba kana bolobi na bomo ibozaka azaka malamu souvenir madame mozalani nayebi sio kaka etumba nde tokendaka tango makambo ya Mamadou Ndala nde elembo malamu na tika na ye tango wana eleko wana azalaki peyana etumba mpenza azalaki peyana etumba alaki na makambo kilikili te etumba wana mpenza soko atikalaka na moto wana tumba wana alaka kitoko eloko nini esalaka caméra perdre koya kolobisa makambo mosusu te moninga aza na boloko pourquoi histoire ya mboka na biso tolinga lelo te nakobeta lobi moninga azwa na mwa mopepe so bakoyokela ye mawa. Voilà. Alors, tokomi na suka la ville province ya Kinshasa, bato moni bato bako initier ba marche kili bato bako tambola ba lingi gouverneur ya ville province ya Kinshasa de la province ya Kinshasa te makambo ebele ko salima ba image na marché to moni aujourd'hui lelo zando moni so bililini bato bako lela ba mama image je crois c'est marché tout ça récemment ba mama bako lela pona makambo oyo ko salima na ville province ya Kinshasa. Aujourd'hui bino etikali responsabilité à bino batinda ya Kinshasa bino boko le la population ni yoyebite d'ordre moral ngai elongo na crédibilité en fait ngai elongo na baninga ya union sacrée to bengi ngo bien assemblée provinciale ya Kinshasa. Mais bon bien répondre na déninité ba répondre que na ba yo landite ba ete to sisa moko bongo yaya wana toko sisa ngo lelo lelo nde toke na mosala ici bongo ayena oya mibaye era ngambo te zongeli kokotisa bakoselaka mokolo likambo te mokolo wana ekoya kaka ekokoma bakokimaka yasinga na kingwa koya koyanola eli mosala na ete batuni oyo yakolakisa biso kosango nde yakoya nzala na kimia tata napesi bandeko na ngai ya union sacrée napesi bandeko na ngai ya union sacrée longonya mingi ndeko Peter Kazadi Jeridi Kala kulutu na ngai Garimbo Jacob mama Masengu pesi bango longonya mingi netumbo toko bunde longo baninga na ngai o penza moninga moko pela monaka mutamatata Sami Kalonji Chibango o mopona miya makala elombe na pesi yombo te pe na magwa kabemba na rifemba ya mudila longonya tokoba netumba twali batindami to salisa mokonzi ya mboka pona kobongola Kisasa pona mobukoto tukumi bana tukumi ya misato to pesa e bilan ya Kisasa to ya liboso bana Kisasa na lolendo tobi botala ngongo yaki moke mosato saleli bino yango oyo bana Kisasa. Merci honorable Mike Mukeba Ikoso. En dernier lieu au groupe Sabatunini Batunyo Sobalandi Bato Kinshasa comme Libanda
avant yango avant le liloba sous kozambala moko une fois pour tout aussi li samaloba makambo ekomi na Goma au passé ko toucher Goma na sina lobaki bandeko ya Goma te esengeli kolongola engumba ya Goma esika wana délocaliser Goma ata lelo te toti yango na moto pourquoi po mbala nyonso maya volcani ekoya ekobando boma esa muti mosala nini botongi lelo lobi eye bomi botongi lelo mboka kobongaka te so ba délocaliser etikala pa mara bo etikala pa ennemi ba kokota te ba kota bonya to ana bisika te eza polele ba tika wana mais ennemi eloko liboso basa te Goma ya esu monene te o wana tokosango bato abakisa esu Goma te batonga esu te okoyoka ngai pe batia oyo babengi protection civile bayeba kotia protection civile mpo soko na mikolo ekoya moko mosu moto avokani ebimi bayeba nzela ya komema bato bakokima wapi nani akokamba bango biloko na kosenga yango wana lelo oyo moko na biso nyonso wana mwa lomeya so akoki kotinda ya bana Goma yako pole toali na bino kolo abatela bino na bana Goma nyonso opesi bango mbote quand même yako na pole yango na pesi bango yako na pole yani lobaka engo batena kaboli pasi na bino na Kisubango bayoka Kiswahili bayoka pole yango wana te pole eza yango wana Swahili babaka pole tuna Jimmy Kala pole te na Swahili pole eza limite pole na kaboli pasi na yo pole toute ma compassion yako na ndenge bato bandeko ya Abidjan OK na Abidjan baba yako oyoki eza. Merci honorable Mike Mukeba Ikoso tokomi na suka édition ya biso ya lelo. Merci na bino bolandi biso. Na kendaki awa na uta na terrain commet na moni bato ya compagnie wana focus Olivier Ndundo biloko kotonga otonga ya pamba. Bule matala ko kobuka yango mikanda na yo eza na nzela te na ko ebisa ndeko na ngai. Ta lelo tata lobby na pekisi yo focus soko RDC. Biloko bandi otonga na bula matala ko buka yango na pekisi yo. Etali yo moko. Ok, le quoi na nkuku bakosaka bula matalité Olivier Ndundo na yebisi yo. Biloko kotonga wana okozanga yango ekobunga na yebisi yo lelo. Ekobunga. Mikanda oyo autorisation de bâtir te. Na bi ana autorisation de bâtir ana ngote. Contrat wana ona hôtel de ville et malonga te landa mibeko te. Olivier Ndundo na peti yo toli. Mais le gouverneur a ville a autorisé. Soki ba pesi yo eloko autorisation na nzela ya kobuka mibeko na yo na ye bo bakboyi etali bango mibale. Olivier Ndundo na yebisi yo. So ni koyoka ngai te etali yo. Merci. Ça n'est fini pour cette édition. Merci de l'avoir suivi. Bolandi Bisso sur Info 243, sur YouTube également, sur 10e rue Télévision. Mesdames et messieurs, merci d'avoir suivi cette émission. Merci à Junior Mbouy pour la prise de vue et à toute l'équipe et Info 243. Donc, prochainement pour une édition. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir.